Parce que Chacha Dokolo akabwana na Zozane depuis. Je me rappelle nayaki chez ya Fanny. Ya Fanny abenga nga bakezwa bilamba. Amoni Chacha Dokolo. Zoziane atia kabelo na mutu ya Chacha Dokolo. Alata elamba ya Chacha Dokolo. Alata chaussure ya Chacha Dokolo. Ka Chacha Dokolo lelo akomi ndoki. So alaki ndoki ya solo. Lero ozwi makabelo. Totika baventure, totika sentiment. Lero ozwi suki ya mutu ya kabelo otie na mutu. Lero ozongisela kolo kabelo kabelo na ye. Genre mulunge ya mutu na yo eke na kabelo wana ti. Aosala mabe directement ti. Chacha Dokolo oyo azalaki ndoki. Oyo aza ndoki. Olata elamba ya Chacha Dokolo. Otia tissage kabelo na mutu ya Chacha Dokolo. Pourquoi asala yo mabe te? Pourquoi? Po bazalaka bongo Chacha moto atindi nga. Dieu m'attend parler, je jure sur la tête de mes enfants. C'est pas ya Chacha. En fait, naosali kaka juste analyse. C'est pas ya Chacha. Soki azalaki ndoki ya solo ou aza misala mabe ndenge ozoloba yango na ba video na ba audio. Eh, Yaneli, Chacha na ndoki, Chacha, Chacha na ndoki. Fille mobima azalaka pose te. Même l'heure aosala émission te, même aofinga mutu. Aye na intermi José la reine. Aye na, na, na devant to ba devant télé na ye te, devant téléphone na ye. Ayaka boye. Bana mona te, bana mona te. Nga so okosa na na obeto. Na oloba na ofingo te mais na olobaka ba réalité en fait la vie. Bana mona te. Abandaka azaka poser te la fille mobimba. Abandaka na A. Ake na B, ake na C, a sauté Y. Omoni azongi na C. Donc elle n'est pas posée cette fille, même si moi Myriam, bafinga nga identité na comment Myriam la folle, j'assume et j'accepte. Mais cette fille, elle n'est pas posée. Aza posée te. Quand elle fait des ba ba sala ba vidéo na ye, omoni kaka ke non, aza posée te. Une fois sala vidéo, nelamba ya Chacha na nzoto, mais aosalela yango vidéo. Na perruque ya Chacha na mutu, mais aosalela yango vidéo. Alata même na ba caleçon ya Chacha. Omoni même ba sous-vêtements alata yango. Mais omoni na internet bana monde entier. Bana monde entier. Mais non. Mais non. Zala posé mama yo mama soki mama po mwa kaka fille moko afingaka bato ba vie pauvre. Afinga ye kaka nini tabonga na poto. Ye kaka mais biso nyonso omwa ke biso nyonso wana tovivaka na ba, ba tozalaka na ba appel na palais. Tozala mwa ba réaliste, totika sentiment, sentiment emema biso te. Botala mwa ba problème. Josiane azala na baya Chantal, azala na ba mami Ngeni, azala na ba mi José la reine, azala na ya Chacha, azala na na otetela ke mafumbe, azala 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 na bango nyonso tu wana omona ke lelo akomi kofinga finga bango. Lelo afingi, lobi alobi, asengi pardon. Afingi mi José lelo, lobi ase abandi mi José ma copine privée, mi José la ma copine privée. Alongwa. Chacha bana Werrason akumisa Chacha que ma sœur, biso bana Werrason, le fils de Werrason, le fils de fils, mais jamais tomona ye asimba micro, asala même interview même pour 30 minutes. Bon, excusez nga, soi-disant chroniqueuse oyo azali, mais jamais tomona ye que musique ya Werrason ebimi asalela yango publicité même pour 30 secondes. Non. Mais na munoko la fille de Werrason makanda, so makianda. Non. Mama otambola mutakala Josiane. Yo kolongola bilamba, okotambola mutakala. Déjà kutu ozala mutakala. Lero osala ba vidéo Mathieu olati kupa mokuse masoko nyonso libanda. Otambola mutakala, bayaya obo boyoka na internet. Moi Chacha wana, ya Charlène. En tout cas, nayebi sa bino vérité, nayebi ya Charlène, pas ya Chantal. Mais c'est une copine à ma sœur, ya Fanny Nzimbu. A copine à sœur nanga. Ya Charlène, c'est une fille, je sais pas, nakoyebisa bino bon, peut-être pour bokasake na lobela ye yango na okotela ye non. C'est une fille bien. Moi j'étais partie chez ya Charlène, hein. Nakena pa ya Charlène et j'étais à l'aise en fait. Zosiane, si tu continues comme ça, je te dis aujourd'hui, Canada ta lelo. So okontinue kaka kobebanaka na bato, kofingaka kaka bato oyo ozala na bango, Josiane, okokoma liboma, okolia na fulu. Josiane, okokomba liboma. Dieu m'attend parler, je jure sur la tête de mes enfants. Si tu continues seulement, okokoma liboma. Sache-le que moninga, là nasala vidéo mpo na yo. Naoyebi biso vérité lelo naoloba na yo. Na banda kokota na ba faux compte kofinga yo. Nafinga une fois na faux compte. Ya Chacha ke abenga ya Fanny. Fanny, faux compte wana eza ya Myriam. Ipekisa ya tika ofinga Josiane te. Apekisa nga, ayeba faux compte na nga wana. Abengi ya Fanny, Nzambe ya lola. Na wangana na biya Fanny ngai te, ngai te, ngai te, ngai te. Olata soutien na ye, olata perruque na ye, olata elamba na ye, olata caleçon na ye. Taka mwana fille mobimba mwasa Josiane. Omoni so diambe elingi yo te, okoyanga nwa. Omoni yanga nwa wana bomelaka na so elingi yo te, Josiane, tika. Mela cigarette. Mela soki omela nini, lala. Yanga nwa calme ko yaya. Fille mobimba azalaka posée te. Elle est pas posée, cette fille. Elle est pas posée. Bomona même be vidéo na ye ndenge asalaka. So abandi kosolola likambo, alobi lobi lobi lobi, akati. Bozela nano naozonga na. Elle n'est pas posée. Quand est-ce que, soi-disant la fille de Werrason, montre-nous les baba offre ya Werrason. Sala ba publicité makambo ya Werrason. T'es pas là mpona kofinga finga fingaka fingaka kobebanaka bebana. Lelo mami ngeni oyo okumisa un coup kao akomi mama bagege. Bo excuse nga, nafingaka bana te. Nga so na permettre kosala vidéo parce que ba audio nayoki ya Nelly, elle a touché les enfants de Chacha et mama na ye. Moi Myriam, so bomona ba vidéo na ngai circule na internet, c'était sujet de mes enfants, ni mpo na mobali oyo ekomama ekomama, mais mpo na mobali te, mpo na bana. Na ya histoire ya Nelly après. Josiane, zala posé, zala mwasi. Même si oza lesbienne, soi-disant lesbienne, zala posé, lobaka posé, elobaka oyo eza vrai. Moni la fille oyo ozofinga lelo na oyebi so ozoza na koma Nzambe akotela yo plusieurs fois na privé mpa na nga. Ya Chacha abenga nga, ayebisi nga: "Miriam, kofinga Zozane te. So ozofinga ye, eza loka moto ozofinga biso. Aza sœur na yo. Zozane azalaka hypocrite te." Mais atraita bobanda oloba na su te na Josiane na Chacha. Naoyebi biso ma vérité, akotela yo. Songa nakoti na faux compte na ofingo na faux compte ya Chacha, akobenga ya Fani nzimbu: "Pekisa Miriam ko, azofinga Chacha, azofinga Josiane, eza propre te." Mosusu ba faux compte mosusu ezalaki mpona te. Donc fille oyo akotela yo, nous nous pensons que topensaki lere okabwani na Charles na Charles na Chantal, topensaki moto aya mabe ya Chantal, mais moto ya mabe eza yo, parce que tana okabwana na Chantal, okabwana na Josiane, okabwana na Mamingeni, okabwana na Nelka Ballon d'Or, ozongela Nelka, ofinga oyo nani, Shokopi Kolina, oyo leya komima copine privé Shokopi Kolina, oyo ofinga elongi lokwa mbisa okauka, ofinga ye basous forme nyonso, elongi lokwa likaku, lelo akomima copine privé. Donc ofinga bato mpo bakake motu oza normal te. Mamisa Mboyo, Chacha, Mamisa Mboyo aza faux compte, tolanda ye te, topesi confiance te. Soit disant yo olobaka vérité, ya oloba makambo ya vérité na internet koleka tolobaka bamensonge. E yo okasi ke odivise Chacha na ya na ye, yebango singa famille ebendanaka, ha ekatanaka te. Natie makambo ya Charles ya Josiane à part. Ya Nelly, je te connais, tu es une sœur, je t'ai vu trois ou quatre fois. Na manqué au respect te, parce que oza sœur ya Chacha, oza sœur ya oza. So na manqué au respect directement, na manqué ya Fanny respect. Moi Myriam, je suis pas impolie, mais ya Nelly, na oyebi so eloko moko omoni na vie, mama moko te asouhaitaka azala pauvre. Soki vraiment basouhaitaka ke bazala pauvre, mama moko te asouhaita yango. Tu sais, ta pauvre mama, mama abino ya Nelly aboti yo 9 mois, oyebi te badouleur nini amona. E na 9 mois oyo mama na yo abota yo, ya Nelly, tu es obligé ya kosalela quelque chose. Omoni Chacha aza leki na yo. Elle est ta sœur, ta petite sœur. Yo moko ozoloba yango ke mama alingaki te Chacha aya poto, mais ngai nabaki kaka tellement aza mwasi, aza mwasi kitoko, aya aya oluka libala ne awa. Zala na amour wana oyo ozalaki nango lere leki no azalaki na Afrique. Zala nango mpe lelo. Ya Nelly na oyebisa yo en tant que petite sœur na yo, tobotamaka na sagesse mais tobotama na intelligence te. Tobotamaka na étoile mais tobotamaka jamais na richesse. En tout cas soki vraiment Congo biso famille nyonso ebotama na richesse mais ba pauvre bazala te. Nzambe ayebi a utilisaki yo po lelo osunga famille na yo. Nzambe ayebi soki oza yebake Nzambe waka moto apesaka yo benediction ya kozala eh, babenga yango ni Joseph na famille na yo ka ye moto alongolo wana so obandi koloba ta mama mama na yo ya Nelly bovanda bolala na bolala na ndako esila te po mwana sikoyo ke non excuse nga mpo na terme tu es bête pourquoi ozozwa makambo na bino ya famille na bino ozoyebisa yango Zoziane le même Zoziane ka ye moto aofinga yo moto ya liboso landaka bavideo na ye oyoka Chacha bobota bokola na famille pauvre bobotama na famille pauvre bobotama en fait bozalaka ba pauvre azotia en général azotia te ke Chacha okola pauvre non azotia bo bokola pauvre laka azotia bo wana na yo moko mama na kati azofinga na yo moko directement azotia yango au pluriel excuse nga bo eza au pluriel eza au pluriel ya Nelly naoyebi biso lelo moni bana Chacha okomaudire Chacha moto obengisa ye na poto mais ces enfants là ekozala nul peu sans effet bana wana ya Nelly oza na droit te ya kolakela bana Chacha. Tu n'as pas droit ya komaudire bana wana. Je parle en tant qu'une mère, nazoloba en tant qu'une mère. Ya Nelly, tu n'as pas droit de parler omaudire vie ya bana Chacha. C'est obengisa Chacha nde na poto, mais obengisa bana na ye te. Oeda Chacha oyo aza leki na yo, mais oeda bana na ye te et ça sera nul et sans effet.